Esika bazali kolanda biso awa toza na aéroport international ya Ndili. Tokutani na papa Lomu Mamba, toyebi te soki aye ko voyage, soit soki aye kozwa mutu, tolingi topusana esika azali. Ayebisa biso vraiment soki azo voyage, soki aye ko yamba mutu. Papa Lomu Mamba, mes excuses. Bonjour papa. Bonjour ma sœur. Mais ton monio awa boye na aéroport international ya Ndili papa to yebite ozo voyager to yekozwa moto. Bon awa na aéroport na ina cadre ya fondation nanga FLM fondation Lomu Mamba. Koya kozwa bapaya na biso o baye na cadre ya fondation pona kozwa bango bazo kita déjà na 13h. 13h déjà passé mais peut-être ba 13h30 na Air Ethiopia yango moni toza na aéroport awa toye po na kozwa bapaya na biso ba uti poto na cadre ya fondation FLM fondation Lomu Mamba. OK, vision na bino ya fondation eza ndenge nini? Pour expliquer biso fondation na biso FLM Lomu Mamba vision na biso ezali aider les autres pour un avenir meilleur kosunga bato mosusu po lobi na bango ezala malamu. C'est-à-dire mutu oyo aye awa peut-être pona kosomba lopango tozali wana pona ko aider ye po asomba lopango asomba terrain na ye wana eza na cadre ya kosomba koteka pa mapango tozali na service ya ndenge toyo koyamba bango boye totie mutuka ozomona na disposition na bango pona transport et puis tokozwa bango na aéroport tokenda bango na hôtel hébergement. Là, c'est bon, c'est déjà pour la bango, n'est-ce pas, c'est déjà pour la bango, c'est réservé qui déjà pour la bango. Il y a un service qui est à la fondation Nabiso, qui est un orphelin, qui est un et d'abord, tout ça, l'opération Latissa, Latissa orphelin, Liesa orphelin, Tangisa orphelin. C'est-à-dire, tout ça, l'opération auto-lancée. Au copé sa biloko kolia to kolati sa ba orphelin et puis ndenge classe pe kalamingi te ko zonga lesusu to kotangi sa pe ba orphelin msusu to zana ba service ebele na kati ya fondation na biso hébergement ngo batango bozo héberger bango nde ba futa mbongo soit bino nde bozo acheter te en fait tozo solo na ba to tabo mu tozo lo ba hotel chambre ya zolinga musu bazolo ba appartement musu bazolo ba chambre ya chambre lix musu bazolo ka chambre ya primo roboye c'est à dire biso tozo sale le nyonso to moni ke no to moni chambre to proposer et to tindi les vidéos so ki a se pays nango ye moko atindi mbongo na biso to réserver. Ce qui a le bisa va bino bo réservé mais ce qui ngai na ya na ko buzongi c'est la bino to sali yango et puis to assurer le transport ndenge to rozoa bango na muto ka parce que fondation na biso eza na moyen de transport to ko kipe ko profiter na ngonga ngo po to iba parce que biso to zaka wana ka pona ko informer peuple be peuple bazo ka nde vraie information et pas na biso to ko profiter elongo moko na yo to ya biso nyosa ba pa o moni pendeni te tozo ya mabango tozo ya mababa ya biso nyoso po yo poza la sire na makambo ngo papa yango bazo kita déjà tous la 13h na Ethiopia bazo kita bo mona bango biso musala na bitwe za ka pona ko pesa peuple ba information ya solo solo peuple azwa ka information ya solo nde e pa na biso na moni téléphone e sonné na ibite soki bango nde batu ba bengyo. OK, to profiter ka biso nyonso to kende ko yamba bango. Kana elonga omema kalobiko opesa kabiano Yesu yo moyo kina losambo tobele mi epaina yo fongo la talola to mona ke mona yo ngongo yango yo tango yango yo ngongo yango voilà to confirmé papa yango bango yo. Oh ba ici biso et pas président Lomu Mamba to ko pesa ye moko maloba a continuer na papa ya na ye. OK, merci. Topesi binombote, bomesana kolanda biso partout na mokili mobimba.
C'est votre humble serviteur, Papa Lomu Mwamba. A votre une compte ya fondation Lomu Mwamba FLM. Kaka ndenge to yibisa bino kino oza partout na mokili mobimba olingo ya kisasa RDC benga biso mutuka ezali na disposition na bino et puis hébergement pe tokosolo la place okolingo vanda ba mama Janine na papa Prosper bauti ko kopta lelo na tongo toza na aéroport Wandili tocho yamba bango na cadre ya fondation FLM. Mama Janine, bonjour. Bonjour papa l'homme. Nazana isengo pona komona bino. Yanga elekia yo. Papa Prosper, bonjour. Bonjour papa l'homme. Na yebi ke boza ya kolemba makasi na sepeli mingi pona komona bino. Na yebi ke bino pe boza na isengo ndenge pe tokutani mingi ya kolobeza te tozo kende siko totika bango place ba kozala loger. Me bango moko baloba. Oui, ngana na isengo makasi. Mm. On a nzoi sape bandeko po au début nazaki vraiment na kubanga. Oui. Biso mo te yiba kuto zwa donc papa l'homme. Na makamwa mapango. Obenye na 57 na 57 quelques secondes à répondre. Amen. Donc sérieux pende zali to sunga ba, to sunga. Papa l'homme azo sunga pe biso na diaspora. Okay. Ya ngona biso pe to rosenga, moi la mai zali ko bwa kate bomba, ba ofele, ba to pasi baza. Moi ki si moi doli prendre et osala bande ko na biso pe baza a malam makasi. Merci. Ya ngona merci beaucoup papa l'homme. Merci papa Prosper. Oui, papa l'homme na sepe d'abord un en simplicité. Merci. Simplicité oyo zo sala ozui carburant na yo ozui temps na yo okomi awa to mona yango ti. Merci. Si y a des aventuriers, il y a des vrais. Oui. Nazo confirmer parce que chaque pourquoi sona otim sa madame Achela, chaque Achela nga émission na yo. Amen. Donc na mona live nazo sengo moko. Merci. Donc il y a grâce. Papa continue que liboso to bosa na tete to soutenir fondation oyo. Merci. Zamba pambola. Donc constat to rejoindre en France to soutenir fondation oyo. Merci, merci. Yesu, Yesu, oyo tango na yo yaka. Il est écrit, pendant qu'il priait, le ciel s'ouvrit. Alors que nous prions, Père, je déclare que le ciel s'ouvre, que les anges montent et descendent, que la voix du Tout-Puissant se fasse entendre, et que nos cœurs soient apaisés, que l'avenir soit rassuré, car nos destinées sont dans sa main. Ton maladie. Bazozela yo Yesu Ba toi boloko bazozela yo Yesu Bazanga mikanda bazozela yo Yesu Ba tene tema basuka bazozela yo Yesu Na mangengenge bazoluka yo Yesu Na batara na tendance bazozela Yesu Kita yo kangola Yaka yo bikisa Yaka yo tombola Ngonga ngoya ngoyo Yoka lo sambo Yakayo Yakayo Tombola Yesu Yakayo Sala
Ça va, naibi ke awa tokomi déjà. Tu as na chambre, na hôtel, tu es au tira bapaya. Mais dans l'ingi tobondela. Pour na kotika bango na loboko nzambe. Pour nyon soba komela, nyon soba kolia, ils ala sanctifier et purifier na makila Jésus-Christ. Ndenge baye ya koseka, bazong ya koseka, Yesu sokoleka, ndenge bayaki. Merci. Ayo. Kaka cadre na cadre ya fondation na biso FLM l'homme mamba fondation l'homme mamba tozaki na aéroport biso to misa na ko lakse bino nyonso na cadre fondation kandenge to loba ki ke ata oza wapi na mokili mobimba soki ozu lingi koya na kisasa na Congo na RDC benga papa l'homme mamba mutu kizali to koya kozwa yo to kotiko place ozala loger ou biso ro lingi to lokilo place ki ko vanda to ko lokela yo oko vanda calmement na compte na biso ya fondation l'homme mamba kaka na cadre ya kola kisabino ke non ndenge bomona ki biso na aéroport sikoto komi na hôtel na bapaya na biso bomoni baza ya kolemba makasi mais na linga ki ava quand même ba se reposer ba melata moji mo mai to ling to tika bango ba pema na biki lobby to koza so ensemble na bango parce que baza na disposition na biso ya fondation l'homme mamba FLM, Yesu yakayo kangola ndayo